Bleu et le blanc, lumière, espoir. Et le bleu, c'est la matérialisation de ce que Papa nous a promis, les trois quarts. Luta, Modidia Congo, Komazaï, Dimondombe, Godouan. Faut qu'on G, G, qui, G, Papa Simon Mango, Kiangani, l'esprit de vérité. Merci. Merci beaucoup. Maman Maëva. Bon, voilà, c'est chaud. Attends, je vais mettre les Voilà, voilà, voilà. Bon, lâche. Dans le feu de caméra, c'est moi là. Batata na ngai, bamama na ngai, soko balingi boyemba nzembo wana basengaki. Bel et bien ceux qui font la volonté du Père. Esika wana nde vraiment tosi tobongi. Soko tozalaka na mayele te, ebe nakanisi rien na banzembo na biso, nakanisi tokoki kozala bato minene. Ezali na biso mpasi. Merci beaucoup, papa. Ezali kaka nzembo, kasi makambo azali kona na kati na nzembo wana nde ezali mpasi. Batata na bamama, batisimu nde elongolaka motu na masumu. Soko batisimu elongolaka motu na masumu, nde ekokaki ndenge bana ba Israël, bana ba Égyptien, pardon, kuna na esika bazalaki na ba Israélien, pardon, esika moko na ba Égyptien, eh bien ntango babimaki, babimaki na biloko nyonso to. Kasi bakati ngambo, Nzambe apesi mibeko. Nzambe apesi mibeko. Batata na bamama, soko toyoki ete bon manguku ebele oyo bakolobaka Yesu Yesu, en profondeur bango bazali na bango na Yesu te. Lokola tosi toyebi, c'est un avertissement qu'on nous donne, ndenge tosi toyokeli, ndenge tosi toyebeli yango, sikasika tokamata précaution. Mpo ete ya solo tolanda Nzambe na biso, oyo elakisi biso ete eh, kuna lisusu te. Ondire bana ba Israel basi babimi sikasika, balobi biloko wana bosala yango lisusu te, biloko nyonso tu wana botika yango na boyi. Soko bozali na ngai posa ya bien, botosa bene mibeko. Soko bolingi te, bokokota na mboka wana te. Totangaka yango ndenge nini bato bakotelaki kuna na la terre promise, esika elaka biso kokotela na la terre promise oyo Nzambe apesi biso elaka, soko tozali bana na bolingo, tozali bana na mibeko e tozali kosala mosala. Donc Nzambe asi amipesi solo na mutu. Ma belle, Maëva, celle que j'ai choisie, venue de l'Haïti, premier pays noir indépendant au monde. T'as vu ça? Petite poussée. Papa. Allez, descends. Tu me dis là?